Osololaka bien Jesus, osololaka bien Jesus, osololaka bien Jesus, osololaka bien Jesus. Ozali oyo nga naluka kala na kokila na losambo yo makasi na ngai. Mapolongo ekomanga mwindo kaka se mpo na koluka yo. Bonjour, bonsoir. Ezo dépend na heure nini bokoyamba video na bandako na bino. Ezali ya bino bongo Afi Milando na kombo ya Maman Masolo. Bienvenue encore na kati ya chaîne na biso ya Le Concept HTV oyo esika masolo ezali kotoka, oyo esika ba emission ezali kotoka, oyo esika ba gag ezali kotoka, oyo esika ba theatre ezali kotoka. Babi olingaka mateya? Kozanga te ndeko eza na kati. Totie nionso na kati pona nini? Pona kosepelisa bino ba ndeko. Yango wana boyeyi malamu yo nanu o s'abonner te ndeko oyeba soki ko s'abonner na kati ya chaine na biso libokema po nga naye na système ya libokema kobosana te bo j'aimelaka nga ba video bozali kotala yo ndeko olingaka ko j'aime tia mosapi no ndeko yo omoni lisolo osepeli na yango ndeko kobosana te partage na ba ndeko mosusu bayeba pe kozwa ye part na kati ya lisolo oyo ya solo nakoki lisusu molayi te nalobi boye malamu oyo bongo nakobeta lisolo ya ezali ya motuya oyo ndeko mobali abi mama masolo zwa lisolo na nga beta oyo baboti na nga moko balingaki kobomisa nga ya solo ndeko baboti na yo moko balingi kobomisa yo lolenge nini baboti balingaki kobomisa yo tolanda lisolo na biso na pokwa lelo ya solo ndeko mobali alobi boye mama masolo nga nazali mwana nauti na mboka Congo ndenge ozala kaka papa nayali congolais ya solo mama masolo Tovandi na mboka na esika na libota nawuti eza nango libota ya bato ya mbongo te ezali liboko soki oluki te okolia te tala kaka mboka na biso ya Afrique ndenge ezali kokoma surtout mboka na biso ya Congo alobi mama masolo na famille na biso ezalaki mwana na mwana luka ya solo nazalaki mwana mobali oyo nalalisaki miso na ngai te nayebaki koluka Naye makasi ya koluka. Nabetaki mutu na ngai na oyo ezali koluka, nabaki kozua, nabaki ko deplacer, nakomaki na mboka oyo ezali ya Etats-Unis. Ya solo kokoma na na mboka ya Etats-Unis mama masolo, kaka ndenge ezalaka, soki okomi na mboka ya sika, kolalisa miso te. Po soki olalisi miso okobunga nzela. Abi kuna susu nabundaki ya ndenge ya muke te. Nabundaki vraiment koluka vie na ngai ndenge esengeli. Ya solo babi Nzambe atika ba oyo ya ye te, Nzambe abaki kopambola ngai na oyo nazalaki kozua. Nazuaki mosala malamu, nayebaki kozua mokanda na ngai na mboka na Etats-Unis. Ya solo nayebaki kovanda, nayebaki kozua mosala pe ya malamu. Ya solo natali ke natikaki mua oyo ezali mopanzi na ngai na mboka ya Congo, ngabi ah lokola nazui boye, Nayeba kobengisa soki ezali oyo ezali mwasi na nga, mais natalaki na kobengisa mwasi na nga ye moko te, naponaki moko ezali cote na nga pe cote ya mwasi na nga, pona nini nayeba susu kobengisa. Ya solo cote ya ngai nabengisaki leki na nga mobali, mwasi na nga ayebaki kobengisa ye leki na ye ya mwasi. Ya soma masolo ndenge ezalaka, natindaki mbongo na nga ya libala, babaleli nga mwasi na nga epa baboti na nga kuna na Congo. Ndenge ezalaka toujours mama masolo, nayebi esika nawutaki, balobi ke moto ya mayele atalaka sima esika awuti. Alobi nga naye toujours kotala sima esika nawutaki. Tango nionso soki nasali mosala na nga mama masolo, nazangaka te kotinda ata un franc na kati ya libota na ngai. Nayebaka toujours kotala cote ya ba tata na ngai, cote ya ba mama na ngai, natindaka toujours ezali mbongo. Ba parents na ngai pe bazuaka oyo ezali kowuta epayi na ngai. Pamba te nayebi, toza na famille oyo ezali ya mbongo te, ezali famille ya pasi, nga nazui moke, tika nakabola na famille na ngai. Tango nabengisi mwasi na nga, natindi mbongo bayebi kobalela nga mwasi, nayebi kobengisa mwasi na nga na ba de ndeko na biso, kota mwasi na nga na kota oyo ezali ya ngai moko. Ya solo bayebaki koya na mboka Etats-Unis. Ya solo ndeko na nga ya mwasi ayebaki pe kobala kozua ezali mosungi na ye, ayebaki kokende na ville na ye, oyo pe ya ngai ndeko bayebaki kosala ba vie na bango, tokabwanaki, nga natikaki na vie atikaki na mwasi na ngai. Kaka nde ezalaka ya tobundana po na vie na biso. Ya solo nasalaka mosala na ngai. Oyo ezali na napusaka ba mini bus, ba mini car, na esika na ville nazuaka, nazuaka biloko na nga nakenda kotika yango na ville mosusu esika nga navandaka te. Tango mosusu nake bezua nga mosusu ba deux jours po nazonga lisusu ezali na kati ya libota na ngai. Ya solo mama masolo mokolo mosusu nalamuki na tongo boye nazokoka te. Nazokoka kaka nzoto bolembo, kaka kolemba. Mama masolo eye kosala ke mutu ebandi kosala nga pasi. Nayebisi mwasi na nga, nga alobi ah nazokoka bien te. Kutu madame na nga alobi na nga soki bongo papa vanda na ndaku po ozoyoka bien te po ozo pusa ba mini bus wana eza risque mingi tango ozoyoka bien te opusa ba bus ya munene bongo mama masolo nga natalaki mbongo nabi te soki navandi boye pe mbongo pe omoni kaka na mboka Etats Unis soki osali te okolia te biso pena vie ezala mua muke pasi alobi nabaki na okende kaka musala alobi na mikotaki na mini bus na nga. Nakendaki oyo ezali mosala. Mosala esika ngai natikaka oyo ezali ba ba biloko soki nazwi na ville na ngai na ville mosusu ezali meme ville oyo ezali ndeko ya mwasi na ngai esika azalaki kovanda. Ngai nakendaka kotika biloko na ville na bango. Ya solo mama masolo na nzela mutu ezalaki kaka ko deranger nga pasi. Abi pasi na ndenge ya muke te. Pasi pasi pasi. Abi tango kaka nakomi na kati ya ville wana mama masolo nionso etikali nazali susu koyeba te. Na perdaki connaissance na ndenge ya moke te, nayeba lisusu makambo eyaka na sima na ngai te. Nzoka nde na sima na ngai tango esalaki bongo mama Nsolo, nzoka nde mutu na ngai ebebaki. Oyo lisolo sikoyo nani aobetela ngai, bokilo na ngai ezali kwa mbanda na ngai moto aobetela ngai lisolo na ngai oyo. Alobi mutu na ngai esalaki ebebaki mama Nsolo. Nakomaki presque moto ya liboma. Eye kosala ke le temps ngai nabelaki mutu, nzoka nde Nakomaki bilobaloba na balabala, ba police nde esala baye kozua ngai, lokola nazalaki koloba lingala, ba bamoni kaka to naza congolais, baye kotia ngai na kati ya avion po bazongisa ngai na mboka Congo. Tala makambo oyo monguna asalaka, mais naza na mokanda na nazali americain, mais batie ngai na avion bazongisa ngai na mboka na ngai Congo. Na avion batiaki ngai ndenge ezalaka biso tokotaki babi tango avion esi e decolle ekomi likolo nakomaki bilobela heure moko nazo ganga ganga koganga ganga na ngai ekomaki ko deranger batu mosusu oyo bazali na kati ya avion bakomaki un peu mal à l'aise yango wana mona yango azo ganga boye kaka nde biso ba kongo tozalaka yango moto azo ganga nini moko na kotala yango okangi boye pona nini pona nini boye ezalaki mundele na gauche mundele na droite ngai mona katikati Eye kosala tellement makele ekomaki mingi na kati ya avion, baye nga pe ba calmer nga, mboki mbanda na ngai ezalaki mobali oyo ezalaki ya petite soeur ya mwasi na ngai, ye pe ayaki kotala, ye pe nzoka nde meme avion nga nako kende Congo, ye pe meme avion oyo azali kozonga ake vacances na Congo. Bolimbisi ba ndeko. Tango sikoyo amoni bongo agangi, oh oyo ya Jean Philippe ti. Jean Philippe, heure moko mwana atali ye, mais heure moko mwana azo comprendre malamu te nini ezo yela nga. Ya solo ekomaki tantot plus tot. Alobi bokende na ye wapi? Oh te tomonaki ye mutu na ye su malamu te boye boye. Yango tobaki te tozongisa ye na mboka ayeba kozonga na mboka esika awuti parce que nini abi oh bino bokozongisa ye na mboka ndenge nini ye azali azali plutot azali congolais azali azali americain avandaka awa pourquoi bino bokozongisa ye na Congo oh parce que azoloba lingala ndeko mobali alobi non ezalaka te ekomaki mwa moke makele entre ba ndeko mibali na oyo ezali ba Ba police oyo bazali kosaka na mboka Congo eye kosala ke nasali nini ba tango batie nga na avion makeye makeye eye kozua calme tokomi ti na mboka oyo ezali ya kisasa tango nakomi na na Congo boye ba police bakomi bakindela sikoyo nga na maboko ezali ya beau frère na ngai lokola mbanda na ngai mbanda na ngai alobi non nga nakozua ye te parce que bino boyaki nde faut bozongisa ye na Etats Unis esika awutaki nzoka tango nionso esi ya 3 semaines oyo nga lia mutu esi ebeba nga moko nazoyeba te Mbala moko ekosala ke tango ba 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 basali makelele, mboka na biso eyaki kaka pasi. Tango mindele baye, lokola bayebaki kofina quelque chose, bango bandimi kozua mbongo po batika nga na Kisasa. Mbanda na nga amonaki bongo, mbanda na nga ayebaki ndenge nini kozua nga. Tango azui nga, ake komema nga ti epa baboti na nga. Batuni nini? A expliquer nga nini? A expliquer nga lisolo ah ye a comprenaki te boye boye boye. Maman na nga abandi kolela. Yango nini esali mwana na ngai? Naza na likambo ya mutu te. Nani asali mwana na ngai boye? Maman bino maman bazalaka kaka. Ngai kutu eloko moko te nazo yeba eloko moko te. Ndeko mobali ake epa na bango pe ndeko mobali ake kobenga mwasi na ye te tika na komitungisama oyebi esika mobali no azali abi transfert 3 semaines naluka mobali na ngai na monoko te telefone ya garçon te alobi oh mobali na ye toye na ye mobali na ye toye na ye meme avion Meme avion nde mobali na yo mobali na yo aza na Congo mobali ake Congo ndenge ba biloko nionso ba documents nionso ezali awa bi akeyi Congo tomati nde meme avion mobali no mutu eza ya kobeba muasi alela muasi akamwa ayebi makambo eza ya solo te eye kosala sikoyo famille moyen te tango ngai nakomi neti lelo lobi na ngo oyo ezali noko na biso ndeko ya mama aye kotala biso nga kaka na mutu na nga liboma Oyo masolo bazo bao beta nga na sima oyo elekaki oyo nga moko nayebaki te yango na pesi mama masolo obetela ba ndeko mosusu. Alobi eye kosala ke ndeko wana aye kolela eh, ndeko ya mama aye kotala biso ah aye kotuna oh Jean Philippe esi aye? Jean Philippe aya ndenge nini? Oui Jean Philippe esi aye. Mama amoni yango ndenge Jean Philippe aya? Yo oyebaki Jean Philippe akoya? Oh nga natuni yo motuna po otuna nga motuna nga te soki Jean Philippe aye. Maman sikoyo alobi mayeba ye malamu te ah ndenge kaka koyeba ndenge kaka koyeba kaka soki ayaki mbala moko eye kosala ke mama comprenaki te ayebisi ndeko na ye ah makambo nini oza koloba soki olobi boye mobali na nga soki ayoki yango okosala malamu te. Famille ya mobali soki bayoki ke mwana azongi boye, bayebaka ke koyeba nde oyebaki ke il fallait Jean Philippe aya, il fallait Jean Philippe aya, eza malamu te. Kote ya bato te naye bakosepela te. Noko répondre: o bongo esala nini? Bongo makambo yango eza kaka ngambo nasali yango, eza biso nyonso, biso tous les deux côtés. Esalaki ndeko mwasi mama choc, deux côtés. Ndeko mobali na ye, ndeko na mobali ya kokende, mama akokaki susu te. Lobi nango mama ayebaki kosala nini? Mama ayebaki sukola na ndeko na mobali. Ayebi makambo nini oza koloba na ngai ke lobi nakokaki yango te, koya ya mwana. Bino boyebi makambo yango, kozonga na mwana mboka Congo. Mwana azongi modèle wana, yo oyebisanga ke eza tous les deux côtés. Alobi: esi nayebisaki yo bongo nini yango? Yo osi kozongi na ngai, otuna ngai eza nini? Eye kosala ke mama azongaki na ndako na pasi. Mama ntango azongi, aye kokuta papa, papa avandi na ndako. Mama akokaki sutu, ayebisi mobali na ye: oyebi eloko esika nga nauti epai yaya na nga, parce que lobi ayaki awa, auti na nga soki Jean Philippe ayaki. Esalaki nga mwa moke ndenge ayeba ndenge Jean Philippe aye. Nakende kotuna epai na ngai, abisaki ntongo alobi bongo, esalaki nga malamu te. Nga nabi o seke ndenge olobi bongo, seke soki kota famille ya papa Jean Philippe bayoki yango, bakosepela yango te. Ye apesa ye réponse bongo: bango bayebi te likambo tosala yango, biso moko tosango mpe na bango. Ntango mama azoyebisa papa bongo, papa kaka motu na se: nazoyebisa yo te papa. Abi: nazoyoka. Motu kaka na se. Ayebi oza na retanga mpe ndeko na nga awuti koya awa, ayebisi nga même likambo. Mama biko juste eza nini? Tocomprendre te yango nini yango basali mpo na mwana na biso oyo. Bango bayokani, grand frère ya grande sœur ya Jean Philippe ayaki epa na bango, ayekolia mama makambo ndenge nazoka mpo na ndeko na nga boye boye boye. Mama lobi aza kuna, moto alibomaka okosi. Grande sœur ayekozwa ndeko na binga na okenda ndeko na nga na église, po tokosili likambo ekosila kaka boye te. Aye kozwa ndeko na ye, amemaki na église. Kuna na église mpe bazoprier mpo na ndeko. Tellement makambo yango ekomaki tellement ebele, ekomaki sikoyo grave. Sikoyo papa na mama babengisi famille na bango, kote ya papa, kote ya mama, baya ndosola au juste ezali nini, parce que bango bake, bango bakotuna soki mwana yaki, seki bango bayebi raison nini mwana yaki yango. Bandeko na ngai, tosalaka tosala bafamille na biso. Bapapa babengisi bandeko na bango kuna mpe. Grande sœur amemi oyo ezali ndeko nini na baprière kuna ya prière. Baprophétie mpe ezobakaka ke maladie ya ndeko na bino, famille eyebi. Maladie ya ndeko na bino, famille eyebi. Aye kozongela ndeko na ye, baparent na bango, pardon, ayebisi baparent manga na okompa te. Église wakaka ke maladie ya Jean Philippe, bafamille eyebi. Eza juste nini? Eza nini au juste? Yango epesa baparent makasi, babengisa famille. Babengisa famille, baye kosolola eloko yango eza nini. Nzoka nde ndenge Jean Philippe akenda Poto, ndenge Jean Philippe azalaka na Poto, ndenge Jean Philippe asungaka taso, azwi bo eloko, atindi mpe akota mama, kota bo papa. Nzoka nde mama na papa bakangaka biloko wana, bakomisa yango na bafamille na bango te. Bango moko baliaka yango. Mwasi tamba loko eza mwana bango babota, baliaka biloko bango bango moko. Ndenge bango mwa moke babie eza soni, mwana avai na Poto, mwa mur etengamaki, ebongami, mwa couleur na mur. Bandeko ya mwana bongo esali motema mpasi. Ndeko bafamille kota botana na kota, basangani na ndenge ya bondoki, basali ke baloki mwana mobali, mpo mwana mobali asali ayeba kozonga na mboka ya Congo. Bongo bango nyonso basouffrir ensemble, parce que ekomi mwa motema likunya. Mpo yani parce que Jean Philippe asala nini? Asungaka kaka baparent na ye, asungaka bango te. Vérité ekobima jour ya réunion. Bamama batie maboko na motu. Grande sœur mpe azala grande sœur: mama, makambo nde bino bosali. Jean Philippe na mboka Poto, na États-Unis, atindaka biloko. Ngai nga moko yaya na ye témoin. Soki atindi, ayebisaka nga, atindaka toujours biloko kote botata, kote bomama na bino mo mpe bozwaka. Ndenge nini bino biloko mwana atindaki bokomi yango ya bino moko? Tala esika bomemi mwana na bino. Ntango bafamille bayoki bongo, balobi ya bon, babi wi, atindaka biloko. Ndeko mwasi atuntuka, bandeko ya chef biso batuntuka, atindaka biloko nde bino bozwaka te. Nzoka papa na mama basala nini? Babombaka biloko, baliaka yango bango moko, bapesaka famille te. Yango famille esilikaki. Famille ezalaki deso nini? Bayeba kosala Jean Philippe mabe. Kuna mpe prière ezali kotoka, délivrance eye kosalama, Jean Philippe akomi malamu. Kokoma Jean Philippe akomi malamu, baye korencontre l'histoire nyonso epa Jean Philippe. Eye kosala ke Jean Philippe, ntango ayoki, ayoki mawa. Jean Philippe atangisi mai ya miso, alobi andimaki te oyo ke famille na ye azali kosala bongo. Oyo famille na ye moko, bapara baboti ye, bakomi ti na niveau oyo ya kozwa biloko ye aza kopesa ezalaki contre ya volonté na ye moko, moto afosaki ye te. Mwasi ya Jean Philippe ayaki aye kozwa mobali na ye na mikanda mobali na ye. Abi ndeko mwasi sikoyo nazonga na Etats-Unis mais nakoma na pasi. Yango baboti kozala motema lokoso te. Yo oboti mwana, baye baboti babomaka bana na bango. Yo oboti mwana no mama, mwana atindi eloko. Prefere kutu yo ozanga, toyebi ke ba famille bazalaka bato ba famille mavuanga, oyeba kopesa. Tala obebi yango liwa mwana yo, vie ya mwana yo. Soki mwana oyo amataki meme avion oyo ezali na mbanda na ye te, Tango mosusu bango bake pe libanda, tango mosusu ba enrome na scène yango na scène pepe, tango mosusu pe lelo bongo ba esika mwana akenda te. Tala makambo oyo abi mama masolo nakoma na pasi po nasunga ata famille na ngai nakoma na kilo nakoma na kilo po natangi mama na papa bazali bato mabe tala oyo basalaki na bomoi na ngai Soki nazongaka na beau frère na nga te. Yango kindoki oyo ekipe te tina mindele ezali kozua po mundele azoyoka de son mama atinda nga na mboka Congo alobi ezali mawa mingi yango ba parents oyo boza lokoso ba parents oyo boyebi kobatela bana na bino te eza mawa mingi parce que Nzambe apesi yo bokonzi likolo ya bana balobi yo nde oyali Nzambe ya se toyebi ko proteger bana na bino te oui bokolia mbongo ya bana na bino mais bobondelaka Bobondelaka. Yango ezalaki lisolo ya Jean Philippe. Ntango mosusu yo nde okoyoka lisolo oyo. Ntango mosusu ekomela yo. Ntango mosusu ekomela mpe libota na yo na ndenge mosusu, ndeko na nga. Soki oza na mposa ya ko partager, kozanga te. Contacter mama masolo, pesa lisolo na yo. Mama masolo abeta lisolo mpo na kolamusa ba parents oyo bazali lokoso, oyo ba parents oyo baliaka nionso bango moko, bayebaka ko partager te. Tala nde bakomisaki mwana na bango, akomaki liboma. Yango nalingi bino telema mingi. Oyo ezalaki mama ya lisolo na nga. Yo na o s'abonner te, s'abonner. Babi epai ya mama masolo, mwasi ya taille S. Nwana mwa likukuma esala bino mwa malamu. Bo s'abonner, botia ba j'aime, botia ba commentaires na bino. Yango ekosala biso malamu makasi mingi. Kobosana te Concept Touch ezaka na mama masolo te, eza na masolo nionso. Kala mingi te, theatre ya sika eza kokota. Ndeko, nalingi yo rate yango te, yango nakosenga na yo o s'abonner. Ya solo na travailla ngai moko te, naloba yango toujours, tango bomona ngai Choco Frappa oyo, naza na molongani na ngai Audace Milandu, ye nde moto aza na sima camera, ye nde moto a filmaka, ye nde moto a changeaka ngai mwa couleur ya moke na mosala azali kosala. Nalingi bino ebele, naloba yango tango nionso, yo osalaka nini? Oza lokola ba maman ya lokoso, oliaka nionso yo moko, olonaka te, balobi te maman mayele ayebaka kolona, mutu mayele ayebaka kolona, yango tokoba kaka kosala malamu, yango ezalaka cle na nga oyo ezali Galates 9, lona bolamu po obuka bolamu, nalingi bino tellement na bolingo ya libokema, bo s'abonner ebele, kala mingi te nako tina pe lien na biso ya membre, yo olingi batu olingi concept olingi maman masolo koma membre na kati. ya Concept Touch TV oyo toyeba soki kosunga oyo ezali ba orphelin. Ba orphelin baza na posa na yo, baza na posa na ngai. Nakomi na esuka ya lisolo na ngai, tokomi na mbala sima. Mama masolo akoya na nini? Po mama masolo mikolo asaka te, na bino ezaka ebandeli, bongo kati kati, bongo na suka ekozala ndenge nini? Ngai bi ngai na nga safu, partout nalembaka na nga. Nalingi bino tellement ebele, kozanga te ko s'abonner, kozanga te kotia ba j'aime na yo, kozanga te kotia ba commentaires na yo. Tokomi na prochaine emission na biso wana natiki bino bongo na bolingo ya Nkolo. Bye bye na biso nyonso. Osololaka bien Jésus Osololaka bien Jésus Osololaka bien Jésus Osololaka bien Jésus Ozali oyo nga naluka kala nakokila na losambo oyo makasi na ngai Mapolongo ekomanga mwindo kaka se mpo na koluka yo.